Merci, merci encore une fois. Merci les enfants de l'Éternel. Que le Seigneur vous bénisse tous. Je vous salue tous partout, partout. Bipa Union surtout Bozali. En direct de Kalanga Grâce, Bikamois, YouTube, TV original. Nayeli Susuna Mama Nabino Kope Sabino message. Toujours thème Nabi chez Zalika. Question. Est-ce que le diable peut bénir? Le diable peut bénir quelqu'un? Je ne pense pas. Le monde est sous l'emprise du diable. La lingela la belabino di kamumo ba na nzambe bino banso ba ebozo landangai na kati na YouTube en direct grâce bikama nzamba pambola mombu na ye maman Christine la prophétesse à Benginga. Voilà maman, on est là en direct na YouTube. Jésus-Christ Seigneur, ton rédacteur est vivant, la mal cachée puissant. Bana na Zambe alobi yango na kati na mokanda na Apocalypse chapitre 12. Chapitre 12 à partir du verset 9. Ce qui te quitte 9, 14, 15 à l'objet. Le diable, il s'est précipité descendu dans le monde. Il s'est précipité descendu dans le monde. Si le diable est descendu dans le monde, ma soeur, parce que vous et moi, nous existons. Le monde nous appartient. Le monde appartient aussi à l'Éternel. Bien aimé. Le papa nous a donné les avertissements extraordinaires. Alors, vous m'appartenez, le monde m'appartient, mais attention, le monde est sous la prise du diable. Celui qui est né de Dieu ne pêche point. Celui qui est né de Dieu ne pêche point. Pourquoi? C'est clair. Il dit, ne pêche point pour que les malins ne les touchent pas. Le diable c'est un malin. J'ai expérimenté pendant 19 ans. Tous les hommes que moi, votre maman, j'ai trahi, j'ai détruit. Il n'y a aucune fois que j'ai montré la méchanceté. J'ai préparé très bien ma bouche. Je t'ai trahi, je t'ai détruit et je t'appelle mon bébé, mon cœur. Chou, je t'adore, je t'aime beaucoup. Papi, bien aimé, c'est comme ça. Bernard, mon cœur, tu es où? Viens chérie, j'ai envie des biberons, je t'attends, viens. L'homme vient. Bien aimé, ce n'est pas moi. Le Seigneur nous a donné les avertissements. Quand vous regardez dans le livre des Proverbes, Proverbes chapitre 7, regardez à partir, bien aimé, du verset, je pense que je peux dire à partir du verset 12, dit descend. Descendez jusqu'au 28. Bien aimé, j'étais une chemin de mort. J'étais une chemin de mort. Les chemins de la mort, de la destruction. J'avais une flotte que j'ai louée chaque mois. J'ai loué ça chaque mois. Quand je te prends, je dis, on va aller passer la nuit. On va aller s'amuser. Tu es un bel homme. Je t'aime, viens, chérie, regarde-moi. Tu me regardes et là, je tourne les yeux. Je tourne, je sors la langue. Bien aimé, un serpent ancien, dragon, vampire. À cause ya litama, à cause ya libele, mon bana tali na kati ya tolo, hamoni peluzo na utaki na ona kati ya bale to ba ke ko lambo la na lima e bale, atali po atali tola atala bi mama e na kokufa nzoka des chemins de la mort, cimetière, Corbiel, je t'amène au cimetière. Dieu est en train de crier nuit et jour, mon peuple est détruit par l'ignorance. Alors vous m'appartenez, le monde m'appartient, mais attention, le monde est sous la prise du diable. Même dans ma quand je parle 20 et 30 minutes, message, témoignage, mais somme. Une femme, elle vit avec un blanc pendant 9 ans, pendant 7 ans. Les chemins là que Dieu
a préparé. Non. Lui, son chemin, que les Blancs la sentaient bon. Hein, c'est là où il travaillait. C'était là, bien-aimé. Et quand la femme te montre comme ça, je n'ai jamais vu, bien aimé, de champignons comme ça, même les champignons là que nous mangeons, incroyable. Il me dit, maman, depuis que je vis avec les Blancs là, il n'a jamais passé dans le chemin normal. Voilà son chemin, c'est là où il sent bon. Tout, ses semences, c'est ici. Et vous les regardez, elle a changé de jupe. La femme a de belles jupes, elle change de jupe, elle porte des bijoux en diamant, mais elle est là, comme quelqu'un qui est handicapé, comme ça, puisqu'elle ne peut plus faire basser son. Parce que là, c'est foutu. Alors dis-moi bien aimé, c'est l'imposition des mains qui paie. Un homme de Dieu peut toucher, c'est comme ça dit, au nom de Jésus, toi, cette maladie. Ce n'est pas la maladie. Ce sont des semences posées par le blanc. Son endroit, c'est là où son secret, son pouvoir et tout son système est là. Et il finit avec la fille, le blanc est disparu. Bonjour, Kamakambo, Banana Zambé. Na boka mosusu te awa na Paris mais yo vandi na Paris moi yo sali 10 ans peut-être 9 ans et là comment côté oko sambela nzambe na Bible ozela ta nzambe te avec Dieu molo yo ta moninga bando changer mitukazu mondele yo bita baninga to akotika na mokili ya toujours ndala mondele na yo kasi ne moi sina mobile nzoka mondele ya sepela ko bena lipeka okomona moninga ko tambola la takaka bilamba nzoka lipeka no so mayebo na mayebo ponde sika mondele sepela ka. Mais yo kolelo lobita balinga to akotika na mokili. Restez calme, attends ton temps. Bien-aimé, la bénédiction de l'Éternel arrive, mollo. Et c'est ce que je veux vous parler. Nazo suki sana koloba ete parce que na thème na biso ya numéro 4 numéro ezalaki, est-ce que le diable peut bénir? Quelqu'un, le diable peut bénir. Je disais non. Je dis non, le diable ne peut pas venir. Le diable c'est un voleur, il ne vient que pour voler et tuer et détruire. Jean 10. Le Seigneur nous a donné encore des avertissements dans la Bible, dans sa parole, dans le livre de Apocalypse chapitre 12, à partir du verset 9 jusqu'à 14, 15, même 16. Là où maintenant, bien aimé, je vous parle dans le livre des Proverbes, chapitre 10. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, la bénédiction de l'Éternel. Les pamboli anzambende ko pambola bande ko babul na mama bino na kota ne bale na lati sexe artificiel na sali na ngoma bande ko na bima na 3 chefs de l'État africain. 3 chefs de l'État africain. Mona nanga bodo azana na zoyo kanga. Mona nanga maître alo azana na zoyo kanga. Mais zéro. Nyoso vanité, ok, batio ba sexe, hodingisa mokili. Bien aimé, n'enviez pas. Muninga comme ça la discussion tala le binga ye tala baninga mais non bien aimé. Baninga baningo toko qui convier. Moi aujourd'hui ceux qui m'ont envié ngana sepil parce que c'est ça. Une bénédiction meilleure. Tu dors en paix, tu te réveilles en paix. Bien aimé, tu marches en paix. Ezane ote bandeko komi 19 molile komo kota okomo banga mission nini na kozwa lelo na kokende wapi me bale na kokota lelo na ngunda na kokende wapi bandeko babolingo. Jésus-Christ Seigneur totika kowela mokili bandeko babolingo nazana mingi akoloba te bana ngai oyo toko yoka na kati ya bikamwa radio bikamwa butuna moi ezali somo bandeko babolingo partagez vidéo. Bon aimer et là on a reçu la carte de bon quand ça va tirer ma WhatsApp partager le bana bande ko na bino ba koluka délivrance to pesi ba mbongo na ba pasteur na ba prophète la ki ne mangengenge matelanga kuna osola le mutu na téléphone papa olobi nini ozali wapi papa nazoti na mbongo nanga natinda combien non bien aimé faux archi faux. Bien aimé, faux, archi faux. Délivrance, moi, votre maman, j'ai cherché ma délivrance pendant 3 ans. Batumbanga la babouji, na batu balati soutien na noir. Alati tala chenette ka bakatane kulusu yesu. Atumbanga, atumbinga tina kaleso, na tikeli mutakana na kaleso, atumbina kaleso eziki, abina kotumba ba demo. Nzoto nyonso eziki, suki eziki pikomi na zwa délivrance te. Ta délivrance est entre tes mains propres. Délivrance, tu n'as pas maboko na yo moko. Nazana mingi ya kolobate bandeko babolingo. Bandeko babolingo benga bandeko na yo aya kososola ye ba délivrance meilleure vraie, la vraie délivrance, la vraie prophétie. C'est quoi?
bandeko babolingo nzambe alingi biso botala makambo ekoleka lelo na kati ya mokili makambo ekoleka lelo na kati ya mokili zabola kita vis-à-vis bomona Lucifer ndenge akita na mokili atamboli aki akwei kuna na Espagne croix ngonga église catholique bimi polele tomoni dragon abimi atelemisi ngo bu tomonaki e Yesu alobi na kolakisa bino ke mokili ezali yanga liboso tomonaki cheval blanc amati akokumbai elombe akiteki bomonaki akonata makolo na sete bato bamonaki bandeko babolingo cheval wana akopumbwa bato bazangaki koyeba mais moi quand je vis ça ma bolongo na zela bandi ko tourner Jésus Christ Seigneur Jésus Christ Seigneur pas dans zabeto landa nano to landa boyo kama kama so sale malelo na kati ya mokili a cause ya richesse ya kati ya mokili ya kati ya mboko bandeko babolingo mutakamati mwasi allez na mapeka nenzela koleka bato c'est pas possible eza terrible nakasi nakosenga na mwana nanga Kofi et c'est un peu de nous mettre là-bas à régie mais nous les témoignages des gens qui ont appelé suivons moi et nous allons suivre merci. Oui, alors? Bonsoir, maman. Bonsoir. Maman, je na koti radio Bikamwa na ndela ya YouTube. Banda na koti radio Bikamwa maman, na fait déjà 10 semaines. Banda na koti radio Bikamwa maman. Na yoko sosora maman. Bongisa mama, bongisa téléphone na wezo sala ba bruit moko malamu te. Bongisa téléphone mama. Tozo ka ba bruit to ko yoko penza bien te. Mena savo ko kikoloba. Mama na lobi banda na koti radio Bikamwa na ndela ya YouTube. Banda na koti radio Bikamwa maman na fait déjà 2 semaines na koti maman. Na yoko sosora maman. En tout cas, na tambuli na cœur na combat spirituel maman nazali 7 ans pour na koluka délivrance na ngai maman na eko comprendre que ezali kuzuba na ngai moko maman nde yango moni na lobiteli na mata na ngomba pona donner biloko oyo ekomelaki ngai maman nga bengi yo à partir ya Paris avant ngana mobile nanga abatu kindi poto mama tuzalaki na Congo mobile nanga tuzali na 4 awa avant tukindi tangu tuzalaki awa mama zemi nazwaki zemi ya liboso mama na boti mwana moro zemi ya mibale mama nake kobota lisusu mwana wana mama nabotaki mwana ya lichombe mwana wana pe akufaki ya misatu lisusu mama nake kobota lisusu mwana wana akufi mama bokilo na nga alobi te ndenge eza boye bino foto kende na mboka po mokilo na nga azalaki chef coutumier mobali na nga aza Lukongo mama toyokoya na mboka ntango tokomi na mboka kuna kote tokomaki mobali na nga aza Mukongo papa na ye azali mutu kotanga kombo papa na ye te kotanga kombo te papa na ye mama azali mutu ya Madimba bakunda papa na ye na lopango ya Madimba sikoyo mama tovandi vers 1h0 mama nanga bola muka tokende na cimetière la muti mama tokeita tokomi kuna mama eloko kokamwa mama oyo ekamisaki ngai mama bokilo na ngai alobi na ngai ke longola bilamba mobali na ngai mpe alongola bilamba biye moko mama bokilo atikali na lingwanda mama nazokamwa mama ti nazoloba makambo oyo nazoloba na nzoto malili nga natikali butakala mobali na ngai atikali butakala mama bokilo na ngai ye atikali na lingwanda abandi kobeta mbunda ndenge azobeta mbunda mama na yoki mungongo ya bokilo na nga oyo akufa wana azoluba mama ntango bokilo na nga wana bini oyo akufa
alobelanga lala na se mama na comprendre te mai wana obotlo langa sukola ki poso na fungo ni suna kengi la boue nazo mona botlo langa ite mais nazo mona mobali langa mutakala nazo mona mama na ye na Rwanda bien place bokilo na za okaka maboko ninga zo simba simbo me imagine ozo kate maboko ezo simbo po yoka mungongo me yemo zo mona ite bongo mama asukolinga maboko tina nzoto na biso abasi mama atenga maboko asukolinga asilisi tango asisi wana mama bokilo nanga onga na bandai komona bwe na misu nanga mibale alobi na biso alobi nanga ke telema siku sava esili telema bokilo kota na mutuka nga kamo sheri to kini ndenge nini to kota na mutuka mama bokilo nanga tande ba santinye ba kota biso bite ba usala bini lokuma kote yeza mbala liboso te ngai na ya bisika wana bokilo nanga mutalobi loko wana mama elikuwa kukamwa toksimba na mobile toke kuzonga tina kati ya mutuka mama la lila tu na yo boy ya pona prière na yo tango mobile na telemi na tombo wana est-ce que boko ça la cérémonie alaki mutakala même pas mbondi elingolo bakaleso mbondi alaki te na ye nanga mama eloko te mutakala ndenge tina tukuta mama bilamba na biloko bimisa ki yango ezalaki wana na cimetière bolongola ki yango sur place wana si mama izaitaka wana na cimetière na basapatu tu nyonso tolataki tikaki wana totikali mpenza kaka bongo me eloko ekamusaki nga mama ti sikoyo nazokamwa mama lokola nazoluka défense na ngai mama zinaloba vérité ntango tokoti na kati ya motuka mama nasutuki kaka boye natala bilamba ebandi na sutia ezongeli nga na nzoto mpona ataki chemise ya marche ya foulard ya petepete ezongeli nga mafuta mibale nalataki mafuta akomi na mafuta na nzoto nazokomprendre te mobali mpe natala mobali mpe akomi na bilamba na ye ndenge alataki na nzoto na sapato na makolo me ntango bokoti na motuka motakala bilamba botikaki na cimetière tango tokota na motuka motakala me bilamba ezongi na nzoto lokola balatisi biso soki na esprit soki na ndenge nini ezongi nyonso ndenge tolataki na kati ya motuka apres mama bokilo nanga aye koya amati ye moko na motuka ademare motuka mama toye kokende na ye na ndako abinanga sava sikoyo okomi bien mama banda na vanda mama azela kobota yango kobota eyaka te nazela nini eyaka te mama na sikoyo yani tozoloba boye mama nakokisi 38 ans kobota yango eza te nayaki kokima na nga bango banda nakimi mobali wana mama avanaki mobali atan toye kolongwa wana tozondi lisusu na Paris kobota yango naye kozela awa mama ezoya te nini te banda nakimi mobali wana mama nasali 2 ans yango na 2 ans wana mama mobali akomoloba nanga kaka yo oza mwasi na ngai ozokima ngai mpona nini yo oza mwasi na nga mama moninga na ngai mama oyebi bien azali mwana na olingaka ye mingi mtayetikaki nga bina nga kota na YouTube okoyoka yo moko mama nde nakotaki na ye kodekufi makambo ya minene mama yango na ye pa nzambe abika mwa yokela ngai mama ndenga moko na ye kososola mama akezalaki mabe na ngai mama babimai oyo basokola ngai nayebi te soki bato bakufa nayebi moto asokolaki nga te mama yango nayeba nzambe abika mwa yokela nga mama nzambe bisenga yaba nzambe abika mwa limbisa masumu na ngai mama nayebi te soki nakosala ndeni mama nayebi pe te soki nakobota mama nayebi te mama na ngai yango naye kosanga mama nzambe abika mwa limbisa masumu na ngai mama ayokela ngai mama kolela te yaya kolela te oyepa ya nzambo babengi kashomona okoti na tout besali combien de semaines 2 semaines mama vanda ki mama pour l'indateur vivant nzambe na nzambo bana nzambe boko yoka mama motakala mama pazalaki motakala obe mama akila bilamba akila ngulingbanda mama leki na lingwanda mama mais mwana ne ya mobali mutakala mobali nanga mutakala nga moko mpe mutakala mama bana nzambe boko yoka bana na nzambe boko yoka siko bolobelanga mwana lokola oyo ata beti bademo makofi ale demo tikanga demo nini yango akotika ye ai akatami demo nini yango akotika mwana mwasi oyo soki abeti demo makofi bademo bakotika ye jamais demo akotika ye ayali te o
Oui, mamie. Oui, alors maman, oui, na signé ça, la rappelé pour la signé ça. Oui, maman. Dénoncement d'angai. Na lota qui peut na monaki mutu nangai na moni balongoli na cerveau et puis baké na quelque part place banema qui ango na évité. Donc c'était un court rêve que j'avais vu. Bon, na on fait nzamba sungangai. Na tengi penzambe asa ya liki nanga ya mwa singolu parce que batolize na mara ya makasi et tout bakangi pe na appendicite. Il faut passer l'opération. On a fait nzamba bitama avec les pemawa. La sisi maman. Ok. Merci beaucoup. Ton rédacteur est vivant. Jésus-Christ est Seigneur. Au lotindo to balongoli au cerveau. Ce qui est révélé est condamné. Zalaka na mai place wana kobanga te mama. Tokobonde la nzambe. Amen. Mbote maman Gracia. Mbote papa topesi maloba. Mama kombo na ngai Dona. Mama na mona yo na veni depuis na tango ya Savimbi. Mama c'est vrai na mama ko moni Marie. Mama no yebi bien mama. Azaki na mobali na ye na Angola, mobali na zaki Angola mama. Mama na ndogo simba ba diamant minene mama. Banai ko linga ngai. Banai ko tsanga lito ye moko. Comment est Marie? Comment est Marie no linga ngalo tsanga lito ye moko. Mobali na ki soda ya unita. Soda na Angola. Ya unita. Soda ya unita. Ah mama, ye wana soda wana. Mama na linga ye moko ndo tsanga lito ye moko. Siri wana mama na Marie wana mama bamivise bana koyim kotanga lisusu kombo to sotangi bala moko c'est tout na yebiye wana bamisa babandaki koyemba ye bakofi bandaki koyemba ye siri wana mama na ayikoyebisanga to bando bima na ye ema mama nazalaki na badiama na ye anaki kosimbisa ngai badiama na ye wana jo moko na ko kimi na ba diama wana na yiba diama ni nyoso na kimi na ngo alobe papa moi so na ki moi sa soda mobali nende mtasa sala ba mina diama mobali nende mtako yiba diama ya nini azo simbise ba diama wana ye anoki so ba diama ba na ko simbisa ngango jo moko na ko kimi na ba diama wana tangu na ko kimi na ba diama wana ba na ko sala effort na voyager na kota poto et je suis mbaté maman après les fois pour ta photo je suis mbaté na kembi na kembi na kota je suis mbaté je m'orga na kota ka pa maman na nzo ndai sanga yo abo sali bongo na ko prouver yo maman na ako be sangai ko be sanga nzo na ya mobali ezo sala lisusu te lui na mobali kufa de ça les insulter banda wana maladi belé banda maladi ko menanga belé 21 souffrance maman papa na yo kana ngena tuno papa ezali mpona ebi mwana mobali moko akimaka mari na diama akotela ki système na ngina yeba yo ozaki yoka nanu yoka batu bakimai na diama ba misatu na ngina tuna o esalaka epasi ya kimai na ba diama minene ezaki petit frère ya muzupa ya na ngina tuna yo ozaki leki ya muzupa ngai mama leki ya Kissinger ngai mama ukima na tuna ba jamane minene mbongo ebele wana sale fort na kota poto kuna zo simba te akoti poto kota bona akoti mama ya sanga yo dela na ko prouver yo mama na ko be sanga zo sanga mibali zo sale société bandana maladi na nzoto na nga sali 21 na souffrance ke markaka mais yo kota ki pe boloko na Paris te papa bakanga boloko sur 50 okomaka kotambola na mwana mobali oyo nani mwana mobali ya biso akufaki oyo ya musicien oyo nani ai bandeko babolongo mpona nini ko
moto nanga bandeko ndeni kombo komo Nyarkos. Ngai mama ngoma komo tambala Nyarkos. Okotaka bolo na Nyarkos yote. Ngoma kota kibola Nyarkos na mama. Bajama una teka ki bajama ngo bakosi ngai. Bakosi na bajama ngo bambongo bapesa inga bayibi nga basukenga mbongo ngo mama. Yango na zonyo kwa mama yango na yepa na yo olela nzambe na mama. Nzambe na yo alimbisa ngai. Nzambe na bikamwa. Alimbisa nga mama na yeko tubela zo souffrir nzambe na bikamwa alimbisa nga mama. Azo kenga mama ngo alusimisa bajama kwa linga kinga menga ida linga kina ngai te. Alors ce qui va demander la kima qui va. Bonjour Kabana Nzambe. Ma mère. Boko yoka ba mère sonjo, ngala benga ba mère sonjo. Chonzo kamata. Sonzo kamata. Ba mère sonjo, boko yoka mwana lobi véritable nalinga ki mère te. Mère atinga makinga mère akolinga yango na yibaki ena kendi. Même yo maman ovandi na moi jeune wana oloba bi mama kanga mato iko kipeno tenga la kuchuko tazo kosati. Ana place soki asali makamane chu cholilo. Mwana yeyo azolo ba vérité. Tala batabone nzamba lingaka hein. Bozo mwana za la complexité hein. Mutu wana oya koloba wana mama wana na yebi bien. Nga yebi trop très bien. Ndeko nanga. Lelo akolela. Meboyoki. Mbwa sui mbwa. Ayibi yepa kekuna beskoke ba yibi epelelo ta akolela. Mama na ela ki defate. Ba dama ela ko simba ya somo. Melikola mibala bana mike. Lelo zali bakati. Alimbisa mama na yeye nzambe na yo bikama limbisa ngai alimbisa ngai na yo ba vérité nzambe alimbisa ngai fina nga pasi nazo souffrir mama nazo souffrir. Nzamba yo kyo papa tika kolela. Esili. Oyeli boso nzamba bikama kande ngozana lobi otatola e papa. Ok, message ya pesi biso yango. Nzamba pambolo zoka mulangino ama izala na wana. D'abord ça qui koloba bala nzambe metoza toujours na ba mafuta. Bala nzambe boko yoka. Ba mama sonjo. Parce que ba mama sonjo moi na mokelo kola koko na yo mona kotisi na kobe pa. Tata mukula ko ya age na po avanda na alingite nyoso pona ni puisque papa mokolo tanga otanda mafi alobi lembola nga mafi akolambola mafi te tata la muka mela supu tongo ya moto tata na ko mela supu talobi supu wa pengana ke no mela na tia zolo na ko mela supu wa na mwana ozana koko sondeko sokoko kabiso so ozana kati topio maloba. Bonsoir maman Grace. Bonsoir maman. Maman elle nzamba dika moi na sali mabe dele maman na monike nzambe aboka ba oya yete. Amen. Yako na yeta nzambe nanga ayokela nga mawa. Mama ngai azalaka na papa na ngai biso tozalaki bayaka. Bayaka wana bozalaki banene? Bayaka. Ah ok, ekolo na bino yalaki bayaka, oui. Bayaka. Mama na ekolo tozalaki na wana papa atozalaki péché monene donc péché mbisi abandosaka te. Papa nanga azalaki soki akende péché mbisi abanda komemanga tokende na ye. Papa nanga apesanga kendoki na age ya 11 ans. Leo tozokende na papa tokendaka tozongaka. Mama aye kokuma na moma moko papa aye kozonga akobisinga mwasi ne na age ya 11 ans na age ya 9 ans
bandaka déjà moi kodéranger kosimba kodéranger moi ilamba naye kokokisa 11 ans de papa aye kodéranger mama ntango papa aza kodéranger kosimba mwa bonongo olobi wana oyebisaka mama na bino toyebisaki ete papa alobaka nanga lobi nayebisa mama te azosala yango po akangaka babisi ya minene atekaka tozwaka mbongo ebele sikoyo ezalaki soki ateki mbisi azwi mbongo asombelinga mwa robe na lati soki apeshe mbisi ateki azwi mbongo asombelinga mwa mafuta mwa elamba mama naye nayokokisa age ya 15 ans nayokoma na zemi naye nakomi na zemi papa na biso ayekomemanga na chef coutumier moko alongoli nga zemi wana deja tolongwe na mboka tozalaki tokomi na kenge alongoli nga bolongwe popo kabaka boki kenge kenge nde tokomi na kenge nde nayokoma na zemi papa nanga memi nga pa chef coutumier wana alongolisi nga zemi wana mama nanga chaque fois natuna nga kaka yo ondiro ozalaka na problème moko olingaka koloba te nayesa mama eloko eza te nga na papa toza bien eloko eza te nga na papa toza bien mama toumelaka makasi na papa na ngai toumelaka pena boumelaki na nini na libala ah d'accord nga na papa naye kokima papa kokima na kimi mama nozoloba naza awa na nzanza mama esika nazawa vi na nga mobimba ebeba mama na nga sili kaka na bamakambo papa na nga ye ayebaka deja papa na nga bien akanga biloko akenda abala mpe mobali mosusu avanda na libala wana mama naza na place na motema koya kutu na yakawa lupango moko papa asombaka na Kishasa nde nakendaka azwaka lupango wana lokola papa banokosimbisanga biloko na ye nyonso nde nateka lupango wana na ye kokima na Hollande mama nazoyebisonga mwana na yo vi na nga na meki na faso nyonso mama naza mokangi suki munene so nakangi suki awa motu nyonso akosepela mama nyonso nasalaka na vi nakokanga motu suki saba nakezwi mbongo okimanga na mbongo soki motu wana apesinga mbongo mama naosala na mbongo wana eloko te awa nazoyebiso mama nakokisi 41 vi na nga eza kaka boye mama nyonso naosala esimba te nakende boye mwa danso moko toyokelenga ata mawa tienga na ndako baba nasali kaka mwana desime odek danso nabengalanga lokola ya motu nayibi ye ondie nafinaki ye na kingo mama vi na nga ekomi ya pasi ya kosakana te mama nayebi te nakende pa ya nani mama lia balongolanga zemi wana biloko nyonso yanga ya kati ya libumba epolaka bayekomemanga na kikwiti basalinga opération nde balongolanga biloko nyonso ya kati mama nazovivre boye nzambe abatelengaka peut-être mpona confesse mabe oyo mama mama nalingi natuno mutuna moko pesanga réponse soki réellement ezali yo kombono kati yo za kati ozali nyasi ya Henri oyo tosololaki mbala moko bosilikelaki nga ntango nalobaki kino ke nazomona yo na bandoto ozolotana nde nzambe azolakisa okoko ozala na sorcellerie eza yo voilà sero asamba ata likolo ya ngomba wa defa azali nyasi ya mwana na nga Henri natuni yenga nalobi mama oyebi yo naza kopesa oza na sorcellerie ote te mama sere na biso oyo asubaka na mbeto chaque jour asubaka na mbeto ya mibale aliaka di 1er au 30 azwaka zemi bamapasa zemi wana baye koreklame ye bana na mibale mapasa pesa nde elobi ye moka koexplikera pesa azwaka bamapasa wana apesi ntango apesi bamapasa akipe kobota mapasa ya kokufa banda wana bandeko babula alobi yango nyonso te banda wana do azama mwasi moko nako yebisinga bimama omoni bosembo eza na kati na oti azaka matalikola ngomba na oyoka ye ndabiye wana nakoyoka abimisa makambo te tala lelo pinza makambo abimisi nde makambo penza yango yo bandeko babolingo ebe loke koboma biso bana na nzambe tolingi kofungola motema te kotumela kindoki azali microbe
micro moi ici là ka nzamba moni sekinga kendeko mama comment ne kati azana sorcellerie mais andima ingate lelo yango ma kati nazaki na raison tete ozalaki na raison mama nanga na bande kobanga ndenge ozali wana sikoyo pe il faut dénoncer na masuba il faut dénoncer na masuba pour ekata papa nanga lobaka so na binisi makambo mama na ozala te ona bande kobanga lelo nakubolanda baninga nanga na bikambo nga libinga na kufa boye te fo na dénoncer oyo nyonso eza kati na ngai mata na ngomba na mata na makambo mosusu me lelo nazwaki décision babifo na binisa mama na ngai bomoni pourquoi tobundisamaki lelo makasi na radio bomoni bana na nzambe pourquoi tobundisamaki makasi lelo na radio voilà zabola kati akatani. Vous vous rendez compte, c'est ça bien aimé. Voilà meilleure délivrance nde yangoyo nabikama okobomba tindele okoloba mama mukolo na âge wana ya plus de 40 ans asuba kosuba ngope mbala moko te to bandi obabolo mobala sa kima combien de fois bandi obabolo ngana lobi mama na misuno yo kolia na mapasa na kete balombi bango siko yo zo condamner ka mobile ko sa awana munoko makasi d'habiter mama Dieu m'a convaincu que tu es dans la sorcellerie boyoki tosuki boy Colicense, pardon. Fâche favor, pardon. Tosuki boye, s'il vous plaît, parce que nous allons prier. Bana Nzambe, voilà. Oyo Nzambe sengibiso na lola. Mwana mwaswa utuko koloba suka oyo. Akangola mina niveau moya kosakanate. Et ça la délivrance sur les kiote bande ba bolingo. Okoki okenena o kabeya mosa azali kuna na kei tibi Joshua. Na kei papa et papa na biso. Kabudu alesa, c'est très bien. C'est très bien Bana Nzambe, mais ce n'est pas l'imposition des mains. Ce n'est pas maï mela. Non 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 non. Maï ezali chitoko comme la prise recommandation Nzambe alobi yende maï. Yende liziba na bomo yende mai kasi ko bande ba bolingo eloko penza ya makasi ezali nde repentance alobi repentez-vous boki lecture na Ésaïe 61 à partir du verset 1er à 2 Nzambe alobi na pokwa lelo atondi singa na nkembo atondi singa na ngwe na kozana simo ya ko utiliser puissamment pona bala ne ba kangolama babima na ba boloko omoni yeyo akangolami liloba lelo touché ye liloba lelo bana oyoki boyoki ne odabino mami aussi akangolami alobi système nyoso esalema kina tata bana na ye na nzela mouchoir nyoso esalema ki système nyoso tala témoignage kitoko ya wana système nyoso mamo esalema kina likamona ko inde kwa loba kilobi na vie na ga ekweya Nzambe abikama zo sala yango ben Nzambe ko révéler ye sima ya ko yoka ba dénoncement wana cette femme a prié. Elle a prié son Dieu pour balongola ki cerveau ezali bo moto bakende kinango Nzambe Judith Njibu balongola ki cerveau bakei nango Nzambe la ki kolakisa cerveau ne balongola ki bakei nango sikola minito tanga mama la bino na kobondela monoko na Nzambe wana lobaka na bwaki monoko na nga masumu na lati monoko na Nzambe ta monoko na Nzambe ko lobeko kine ko récupérer cerveau wana dans le nom tout puissant de Jésus car si qu'on est à kolobela nkolo alobi na Nzambe bikama un système nyonso esalemaki cerveau na ngezo zonga Nzambe alobi yango bien-aimé nako ya biso susu na ko répéter moi je vais prier yo simbaka mafuta na yo simbaka le bokolo à gauche likola mai le bokolo à droite simba mafuta bana na Nzambe ko lemba te. Moi, je vous confirme, il y a quelque chose qui va se passer dans ta vie aujourd'hui. Dieu te libère, Dieu te restaure, Dieu te guérit. Zambezo zongi sa mutu et non la ke. Muki la tête ne mourrait pas, tu vivrais. Pas question à misère et à souffrance. Yo ali mutu to que ne fa kama identité à battre. Ozala mabele à tatana yo. Mabele wana ondati matambe à tatana yo. Ba chola kiyo, ba seka kiyo, banguna na yo, ba sepeli na pasi na yo, ba sepeli na malheur na yo. Mais Nzambe e kolobana ngane bisa na pokwa lelo. Boloko wana ezo kweya. Ba chaîne à limitation ezo kweya. Ba chaîne à gareme ezo kweya. Même si bino bala na Nzambe boy.
mwana na nzambe nyonso abikama ozali lelo branché oza wana bondela mpo na mboka na yo loba nzambe délivrance na ngai lelo nalingi ekita na mboka na ngai nayebi ke osokangoli RDC me nalingi ekita délivrance lelo nzambe oyo lobeli biso nzambe ya Ezaïe ekita na kati ya libala na nga ekita na kati ya bana na nga ekita na kati ya santé na nga ekita na mosala na nga alliance na nga le bonheur nalingi na conquérir yango lelo il faut conquérir territoire na yo bang zambolo nyonso esika nyonso yo kotaki na ignorance ndeko na bino alobi bakendeki na cimetière ya tata mobali vous vous rendez compte badeko babo mama alatili ngbanda si akoloka bino me bango bakei kuna alobi bana boya mpo bozwa bomoi elima abimi soki ya modele ni monstre akomosukola mwasi ya mwana mobali atelemi regarde moi un peu cette ignorance bandeko ignorance koya kosimba abraham te ntango basengi ye isaac jamais alobi na mwasi na biyenda apesaki tokokende nango tala lelo eloko eboli biso bandeko babolingo yo mwana mobali bakomona cimetière lobela mama non mon père n'est plus en vie il est décédé il est parti il est déjà mort jamais nakokini kuna te alobi laissez les morts enterrer leurs morts bano babolingo lobi na kotangela bino le passage moko soki na kozala lobi na sala aller retour lobi na kotangela bino okoyoka ndenge mwasi akolobela mobali na lobi chéri tokende koconsulter bakufa quel est le rapport entre nous et la mokolo mote nga na bana nga na yo mobali nga tokende ko invoquer bakufi bana na nzambe boko yoka nga mama na bino moto na lobi te boko ka makambo ko bima tala pourquoi bakobundisa kende kuna monta la place ba théâtre ya raton na butu yeso aloba ki ne kulusa saloba ki ale reçoit dans le vide kende ko mona ba dérange ba mote mais alors kuna ba ki moko ko ponyoka lelo ali ba bando sala biso ba grimace bando ba bolingo otuna Chantal Muchipo to banda ki lerni to banda ki 21h12 minutes to lembite Moi, maman, mais vous savez, on peut laisser comme ça, elle laisse tomber même demain, Gabi, et là, quand on a lobby dans la terre. Non, lobby te Léo Joe, na kangi kofi na kati ordinateur. Wana maman Chantal la saba avec modération na kangi. Pona nini, pona yebi ke zabo le soka comme tremble boy. Et un bateau et à son perdre ce soir. Ata bo ba taki na ngomba te yo yebi ko ngako dénoncer. Na moi na langa moko asala SMS. Okolimbi sanga mwana na nganga ite. Tango yo sele nga SMS na fungola kinzela te. Mais na mono sele SMS lo ba mama tika te. Ngonga ekoki ata dimanche oko dénoncer. Problème réalité nzambe no ayoki kolela nayo. Yango na bana na nzambe to zongi lisusu na ba bolongo kende ko lobela nzambe likambo. Lobela nzambe likambo loba tata na yeli susu makambo nyonso yonga na salaki erreur na kozanga kotosa yo nzambe nanga na yoki ndenge yo lobaki Ezaïe ndenge yo kangola ko sikolaki ndenge nini bana Israël batelemaki mokili mobibe moni kozali elombe banda kwa adorer nzambe na sengi yo to tubela blokanga malamu na sengi yo to tubela bi banda kwa adorer nzambe ponga na bondela awa makambo ko tubela ikelevé le Seigneur nous a répondu.